et sa vérité dure éternellement. Quand on parle de la louange, cette invitation est lancée à tout. Cette invitation est lancée à la personne qui détient encore le souffle de Dieu, parce que le souffle que tu as n'est pas pour toi. Mais avant que nous entrions dans ce moment de louange et d'adoration, j'aimerais que tu puisses te sanctifier. Si tu reconnais dans ton cœur qu'il y a quelque chose, que tu te repens. Mokambizilo Kale Mamokambi Sylvie Shalom. Tu vas bien? Te partager vidéo, hein? S'il vous plaît. Mokambizilo. Bonsoir, ébélé. Vous savez qu'il a besoin d'état na bino, hein? Donc, vous allez vraiment. Na sepeli ko mona bino na sepeli ko yoka bino na bapoko lelo eza azarte okuta na poko lelo eza nzambe na makambo na ye nenga kutanisa ka bato ekozala mana mingi so to partager vidéo tozo sola ka moke na poko lelo to pesi nzambe merci nenga to kutani susu na poko lelo eza bien mingi kuta na bapoko ko solola ka ndenge zalaka boloba na mo deta poni na bapoko ka makasi zoite mais molile ko mokota avant bato mususu ba uta ba misala fo ba pema eni na bonté bato fo ba pema nanu kana ba oya ngana pesa ba mbonde Sylvie Mokambi ba bizilo Mokambi zilo mamisa korité na sepeli ko yoka biso to partager ba vidéo to lobi ya biso d'état aza à live d'état ya lobi yoka bino kala na mona bino kala ni na bonté Nzambe merci nenga sala makambo na nenga kutanisaka bato eza azar te komona na poko lelo na rendre grâce à Nzambe po ete ya Nzambe moto apesaka pema na bomoi ya kutanisa biso na bino lisusu mingi baza na bamorgo mingi ndenge baza wana kutozalaki na bamwa bakunzi ya bafiniki edra makasa kosala eza te mosusu omona pena oyo pena moni mpenza ko aya oyo aza na bambongo ebele me azwi makasa kosomba liwa te mpe basombaka mpe liwa te yaka Nzambe na makambo na ye mais Nzambe permettre ngala biso na bino tokuta na poko lelo lingolo bakekunzi azate kunzi ezaka ye moko mutavandi na lola Nzambe balobaka ke Nzambe atikala libela Nzambe atikala konuna te biso na bino tozaki trop jeune tanto okuta na tango emission ebandaka ozotala boto na bilongi ya bomwana mais siko tokumi na bilongi ya mikolo mais oyo toza na ye jeune homme à 33 ans anunaka te atikala libela kaka Nzambe na kibunzambe na ye merci Nina deta lobi tozo solanga na biso na bino kaka lisolo moko ya mokie tokende pena molai te na bapoko lelo merci ndenge bopesi nga temps na bino na poko lelo po tosolola makambo ezolekela biso malgré tout makambo ezokenda kosila mais pas congolais esilaka te yango deta lobi tozosolola toyeba mpe biso mpe baoyo badeta tokendaki tosali mpe analyse na ndenge na biso yango tolingi tosolola mpe lelo na poko ya lelo sur analyse wana biso na bino pe ndenge topesanaka kaka oyo okoma mpe kozala malamu mingi na boya kotiaka batelefone parce que kotia batelefone epesaki ngai baretour mabe ola na katikati ya butu bato bazobengo na babutu babuzoba omoni ke eza mpenza bien te mpona respect ya motu yango na boyaki vraiment kotia banumero ya telefone donc tokomami kaka na se ngai na bano répondre biso kaka ndenge ezalaka biso surtout bonsoir ebele bato balingaka bashalom naza moko ya bino Abakouk na makambo ya Nzambe naza toujours na maboko ya Nzambe ngai na place kolongwa te naza kaka wana ngai na bino nazosala effort makolo na ngai mibale mpenza etelema fixe nakoloba te ke na 100% mosantu mais nasalaka makasi Louis jus d'orange ke ngai mpenza nazala na référence na ngai oyo ezake makambo ya Nzambe merci mingi tozosola makambo oyo etalami makambo ya mwana na biso Rit oyo bozomona oyo ezolobama na ntongo na midi na pokwa bato balobi yango lolenge nyonso baloba yango na monoko ya mboka baloba yango na anglais baloba yango na lingala baloba yango na sorte nyonso mais ngai nazosimba mpenza Rit na pokwa lelo te nazosimba oyo etali fiancé ya Rit oyo abengami Manix tozosola mpona makambo etali Manix na pokwa lelo
Rit na tiena no mopandi ekoya mais nazokele na Manix. Si je n'abuse pourquoi lelo ezali ke ba peki moto asake itende ba pesa kande conseil na moto oyaki. Ceux qui nazolobela Manix azali jeune homme moko o bato balobi ke azana 45 ans. Jeune homme moko o balobi ke azaye na Rit différence à 20 ans parce que Rit a 25 ans. Nazolobela jeune homme moko o balobi ke bato babengi frappeur, bato babengi moyibi, bato babengi o mulerengo, bato babengi o asayi bakana ba magasin makambe bele biso to pesi yango parce que ezali nini ba le passé na biso e rattrapaka biso na ba vie na biso ndenge to faka. Mais to bosana ka ke to zanzambe te. Le passé ya mutu nyonso tu azana le passé na ye. Mutu nyonso tu azana mabe na ye. Mutu nyonso tu azana makambo ekanga ye place moko. Mutu nyonso ata bato bazote ya biso. Soki yo longola no mutu bazemi te yo boma. Soko boma te obotola mutu libala. Soko botola mutu libala te obeta penza mosinjo pa grande sœur na yo. Do mutu na mutu azana makambo na ye moko asala. Soki te oboya ba mibali donc yo pa na yo zaika ke ozokutanisa mibali otala te. Donc makambo eza ebele o lelo ezalaka pe lelo soko lingo bala bazongi selio yango okoyoka soni kaka ndenge esalameli frère na biso yango nazoloba na frère na biso Manix naza na pona loba vi na yo à 100% te parce que na yebi yo boye te d'etat alobaka makambo ya mutu il faut na yeba yo boye pona bandoloba vimana ke na ngoti na suka eza ke na cadre émission nazo solola na yo ndenge kaka na analyse na ndenge na ke na yango soki nalobi ke ba pekisaka mutu akei te parce que bosi bokei nalingaki na yeba eloko moko kaka nazo ka biso ni surtout tozo solola tozo tia ba point ke Rit abali na ni Manix bamsu balobi mariage na bango bamsu balobi Rit aza déjà engagé non Rit abali te to banga to tanga makomi Rit abali te frère nanga Manix aye epa ya Rit eta ke ba fiancé na cadre ke fiançailles wana eza ke baboyi tango mususu bato akuta baboyi mutu akuta bango na coin eza signe ke fiançailles aye ko bima epa ya atali alobi te toza bana nzambe nakoki kolinga te na ya ndenge wana il faut na bima ata sakendeki na ndenge mususu amoni na suka nango prise ezake na ya kobima pa ba famille yango moni oyo basali présentation n'est pas le mariage baza ba camarade bango mibale baza ba ami lokola nde totanga na ba école bango mibale bakokende kolia na McDonald na restaurant mais ako respecter air akozongisa mwana na ndako eza libala te babalani te pourquoi biso na poto tozosila mayele soko oki kaka fiançailles o ba fiancé mutu malamu bokomisi yango libala eza libala te eza reconnu te eza soni toyeba kodiférencier libala na fiançailles nga nazoloba no Manix oza mobala Rit te oza fiancé ya Rit et puis na cadre ke fiançailles bazotala yo soki ekosimba biso toza banzambe te nde boke nango liboso soki ekosimba te bostoppe eloko bozosala parce que nanu ekomi libala te libala eza oyo bokokisi oyo eza makambo ya nzambe wana libala boke na coutumier boke na leta bokokisi makambo ya nzambe kopesa lettre boye ke bato bayeba ke Rit so akendaki sine na camarade na ye elingo lo bate koza mobali na ye te soki lelo bato bazolobela Rit ndenge na parce que aza mwana oyo bapesa biso ye Rit mama na ye apesa motu nyonso Rit et puis Marie Misambo azalaki na bato oyo ya maîtrise na mokili mwana mwasi wana azalaki motema ya bato ebele malgré kobokela mabanga malgré kofinga ye malgré koloba nyonso tolingaki ye eza na moto mususu azokana kutu amkongala okutana na sœur Marie donc moni ke bazolinga ye malgré ekobo ndenge topesi ye fona na bato ndenge bato bakangi ye nango mais asa moto moko penza na liwana ye so botali général Kanya mazwa liwana ye bakende nango avant parce que bato bakome kokuya bato mususu bakome kobota ozomona moto azobota mbala moko na passe choc amoni banake Marie Misambo aza lisusu te
moi si wana choka mokili parce que moi si wana yebi ko maîtriser yokanga manix moi si wana yebi ko maîtriser ba shege moi si wana yebi ko maîtriser batu full ya batu azala kata bazo tindika batu waka botika ye bobeta bango te boza calme boyoki ora batu moi pe batu bafandi calme abandi beta musique ability asepeli si batu mais abengama mokufi yo kasi nenga kufi wana a préparer mwana na été manix a préparer mwana na ye a solo la na rit rita yebi kenga rit na botama papa nanga atika kanga muke asundola ka mama nanga na zemi ayebi makambo nyonso bana poto bazara mayele rita botami na poto te rita eko kola na poto rit nenga zawana manix yo kangai soko sali makambo oyo ba tonto congolais basalaka ke nazwi mwano pona produire ye amona ndenge na produire ye na muziki na louele jet ou na louele hélicoptère mwana mati asini mayele asopi boule ozwi mwana moniki azwi mobali ezala pasi ezala malamu soki oye pena l'esprit ya bien olobi ke non na lingi mwasi soko lingi mwasi eza na mabete biso to teleme na vie na ote parce que toza banzambe te tozo mona ma toyebi o nzamba zo bongisa pona yo te tam tu pe ko lingarit na simarit pe obongisi nzela na yo o changer makambo bato batalela ki yo tokolo bate que changer avant la rite te biso ne banani jamais mais nazo biso que rite abotami na papa na mama rite aza mwana o azo sala fierté ya Congo a remplacer mama na ye aza motema ya batu to mona que sœur Marie azate to so mona rite est-ce que na ba kombo nyonso ba pesio manix rite ko supporter makambo yo salaka ceux qui balobi oza frapper est-ce que rite ko supporter on a prison na âge à rite à 25 ans oui moi ça libala na boité pour ba parents na biso babalaka na âge amike ti le lopé bana a pe bazo bana biso na biso to ko bana na biso eza na mo mabete mais nazo tuna kota la rite est-ce que rite a ko supporter ceux qui yo zate bakangi yo frappaki est-ce que rite a ko zela yo il faut y ba frère nanga tala longola pena ba sentiment longola ba tatou kenga na batatu bayembaka ngai nga bayebi nga na motema nga bazwaka ngo soki ndenge ni bakoyembo na tongo na medina pourquoi mais yebela ko balezaka li sécurité parce que kotala yo boye eza nango makama mokele ndenge ezalaka ndenge bali basi bayeba posteler ba photo mutu muso azwi photo koto aye atie mutu muso azwi koto atie mais mon frère basakanaka na bana basi te eloko monga na yebisaka bino bandoko nanga mibali ke bana basi basakanaka na bango te parce que moi si soka linga laliso na se akolalisa yo moi si soka linga bebiso vie akobebiso vie moi si soka linga telenganisa yo na vie akotelenganisa yo na vie mosusu kuta kosala eloko te mais soka leli kaka esili omonenga ba mama congolaise bazolela ko kansete ke biso so tout oza mitema malamu ezana bandoki bazolela ezana banganga bazoloba ezana ba toute sorte ya batu tozoloba moi mobalo manix esika moko te batikali kondima yo bazoboya yo kaka tina suka mais toza banzambe te tant mususu oye na ndenge ya malamu mais ngala lobi no tala yo moko banda ko raisonner kaka CD oyo produire rita parce que élévation eyaka na makambo ebele élévation eyaka na bitumba kaka CD ya liboso rita bimi nanu kutu batie na ba panote nanu kutu musique na e cartonné te lokola ndenge mama ne banda ko sala akena ona no producteur yo moko na no produire ye yo moko ko ozuele bisika ko la lolande de ba CD na echo kote na studio yo moko po ye ko zwe nzoto ozwi ye nzoto wana na sima CD to zwi ye kaka po sakala na eta ke mwana mari to lingi ye penza to ndenge yo kendaka kaka obotisi opesi enveloppe ezandeng wana to ezandeng wana te parce que bato bazoloba ke obali yo bali te basi nyonso tona yo bimiseli bango ba lettre basi nyonso babimisi bango wana basa na droit kobima te mpo bala bango te eza busoni tozoyeba nde makambo tozosala te parce que moi ça liboso ya Camerounais obala ye te opesa présentation eza libala te présentation eza na esika moko te ezolakisa ke yo manix obalaki mwasi to oyaka ndenge wana olati bubu ya pembe olati si mwasi eloko ya pembe aloye na lettre na yo $200 ko yozangi yango te oyo kopesa pokota na famille ya mutu oboti si koto kuna mibale okesusu koto olati si bango babubu wana koto kuna baki mwa messier bolati ndenge moko ozo $200 opesi alepa ya riche pe oye olati veste le comme tokene musala olobi nini okene bureau oye se pas riche olobi ke osali présentation frère nzoto moi c'est ezalaka sacré nzoto ya mwasi ezalaka sacré pamba te basala ke bazwaka mwasi bongo te fosala symbole
mais yeba ke na basi ni surtout misatu wana ozana mwasi moko yo bali azate bozo sala ekobo boza ba makangu ata rite nenga yaki no kote ki ona ndako oui amoni ke nazui mutu na koso kisena libanda te ba famille ba mona mais bokoki ko bimisango na ndenge oyo te tokoloba te ke bo préparer biso mitu tokokota penda ti na 100% te mais bokoko sala eloko moko eza na okaka eloko moko lati moi c'est mosusu pete na nzela bino na bino bosuki si wana ekoko koma ndenge komite sa libala te kozwango te ndenge ovandaki na riti bozolia makaya bozolia kwanga bovande sika moko alati buka mapeka kya komi mwasi na yo aza mwasi no te c'est pas public ya liboso kuna pas mwasi no te boboti na ekobo ya mibale pas mwasi na ote boboti na ekobo siko mwasi no na kati ya zate lelo riti ba kozwa ina tongo na midi na poko na mobali mutu balie oui po bali riti te siko tozolo ba photo ye ba tolingi to lo banini riti bali te Rita kutani nde na camarade oya bengami Manix amemi yende na ndako siko biso ba parents tolingi yango te po to yebi via Manix mais toza banzambe te mes frères changer omoni ba parcours no ya vindenge ye elekina asumba na nganda zalaka mabe mais abongwana akoma na ndako na mwasi na ye na bana lelo koma koloba ngai yo mutulala lisaka mukili avant mais abongwana riti mutako bongo lisote okoloba teke ndenge na lengi na riti na lengani na riti na simariti nde na ko bongwana mais yeba ke riti osala musique ya nzambe koyemba yo pe na bato tobenga yango ka mokili parce que tozo différencier musique wana yo bayemba ko na tongo na midi na poko place bazo yemba yo wana mukomso osenga riti piste te bobina siko riti otie musique ne wapi point d'interrogation tala siko ndenge tozo juger na libala et bon siko ba mona riti na piste yo zo bina ne musique yo bayembeli yo siko musique a riti otiango wapi kokwe ici musique ya mwana élévation et yaka na bitumba fallait beau saisir opportunité makambo fallait beau garder nanu boye batolingi to sala nini po otala rita na full boni ya bato to balobeli ye ba papa na yete o bato to balobeli ye ba noko na yete o bato nusu to balobeli ezali mitema ya mari nde tozoloba tamuso pe famille no ningani te yango na yo kaka bato balobaka ke mobala sambwaka te mibali bo sambwaka makasi basi pe ba sambwaka makasi o eza autorisé na mobali face à la bêtise ko na minute yo bomoni sikoyo le passé ya frère nanga ndenge bebi selie makamu ata mutu moko ndimite na bakoka na bavadio na banani tout baboyi libalo mais lelo soko bake bango moko na secret to sala ngo na makasi lobi nango to kozonga lisusu awo to koloba ke makamu to lobaki yango tokipe ko pekisa bango te parce que basi bakendaki to kobokela bango ka ba fleur to kobondela nzambe pona bango to bando kotuna ka mwana na biso mobali yo lingi asalaka na bureau te soki pa posaka bakoko mukolo bakoka ngaye rito kokende wapi est-ce que musique na yo ozo konto kende penda likolo parce que maman no moka beta musique alakisa biso mobali te to bamba ye mibali na tongo na bindi na pokwa na ba drummer na ba footballeur to bamba ye azalaka na bango mabimisela biso bango te azo batela carrière na ye akufi nde ngona tuki tina suka azolela tina piste siko yo mwana obande ngona âge à 25 ans okosilisa ngo mobali onga na zu aza scandale ya kokene na ngali ya vie na ngai to aza scandale ya nga mutu fo mitana ministère no lobi nini koyemba no lobi nini mingi bazala na carrière à musique ayemba penza boy mais azwa mutu akobimisa yete po mutu akokende na yo fo kende na yo fo lala yo fo okoma mwasi na ye eza makamba mangala basalaka pata mangala fo yeba ke rite abotami na papa nazomona minoko ebele ezoloba ezosekisa ngai rite abotami na papa ta yebine diacre dote mais asa na papa na ye mwana lunda ya tongo makasi ya gouvernement ya unita na impela biso toza bana mike toye kokota ngola parce que tolanda bamikolo bayaka na lunda tozolanda nga mpe nazokende nga na kokende okepe nokuta mpenza ke papa na rita kweya gouvernement botolaka ye mbongo botolaka ye ntango wana tovanda nde na permanence na samba ayebi mutu azoloba na moke na oyemba référence nezalaka ke mobala Marie Misambo mais ntango azalaka na bozwi Marie amonaka boye alinga nani te oyo apesa mbongo
mais aza muto ko lobebele te bato bavanda ka so avandi ondimate ka vandi jamais diamé côté comme ça ya monana ba sera ba vient na biso ba debs ba vient na biso ba feli foti ba vient na biso ba kufa ba vient na biso mususu ba chacho ba vient na biso niso bomona ba didi kinwani yaya wana zalaka na gouvernement des gouvernements ya unita na impela travailler mbongo yaya wana simba na vito yebite dans le banabino atikala ka lokwa monima ba finyo soto ba kota Angola bazo ya nzela makolo so okutani na ye fa peso mbongo ya welcome ndengo ye mais Maria salaka boy ata enkate à part ba petit ne mboko ki lo sunge so ba bimi na Kishasa yaya na eba kana sina bali mwasi a déposer ka e passion Maria alela aloba na biso na media a bombarder aya ko beta musique bambanda mbalanda ye mbangu kuna na lunda bablanda ye mbangu na ngola bambanda ezalaka mutu mususu te bambanda soki vie didite nda yaka kobenga mobali yaka tovanda to solo la zo peta ni bala zongisa rita mwana moko abotama na ba blessure mama na ya yoka pasi abokoli mwana na kotonga bilamba soko moni rito na pas zumus mayele ya kotonga est-ce que kotonga na ye akolisi yango abimisi yango po mama na ya leisa ye na yango akolisi ye na yango malgré bateka nini mutuka papa tikaka po mwana voyager yo ye ko contribuer na vie ya mwana oyo to ye ko bebisa vie ya mwana oyo Rita zana no mariété Rita zana no mariété nazoka bato mususu opona nini alingaki ne frère intel était asalaka pe na église amona kabatu alingaka te point to ebake élévation et yaka ka panza mais tant nzamba lingaka tombola mutu diable alalaka te tala ba musicien belo boyoka ba fille belé ba bo bayembela kanzambe misusu bazalaka ba marié balongola ba pété pona ba producteur akeno na tongo na midi na poko yango moni mobalo yebi musique atikaka mwasi na ye jamais que losala musique libanda na ye mwana kokoisa soki bazuye bakene na inter bazuye yo mto kosala nini ba clip fo lata bozonga ba otala biloko a cher otamsu ye moko ko bisambo a sopa boule akoyela biso mobali na kata ndako kaka ndenge bomoni nenga ye na ye est-ce que frère oyo asali makambo na ndenge ya malamu manix yo ye pariti pour continuer kolela parce que moi nous avons moko ba réclamation moi nous avons moko ya kolela yo no ozana riti ndongo nobi ke riti ana tata na ye tata za vivant avant na Angola kuna pasi soni référence ya Angola mutu nyos okrobosa na yaya wana tatikala monima lelo koma ko salela nzambe pozo ya loba depuis afanda ki balo amuta ko loba te mais yo moko obulaki ke riti papa no azala kawati poza na papa koto yo pesi enveloppe e na suka nango libota tata osoloni na bango ozui mwana wana to lobi ke na ko solola te parce que ser mara la kisa biso tata te frère ok ko ba la place mo reza entre parenthèses nabi ke batebele bazo telemela mwana wana ba makangu na yo bazo telema ba boka mabanga bazo loba ba osala ba émission na tongo na midi na poko obima presque na ba fille belé et lobby arrête nana bandi ko bota te parce que comme na place mo bazo ke no beta concert muta simbeli mwana zolela alingi mutu wana des fois zonga mbangu aya ko pesa mwana na milki ye moko est-ce que frère nanga est-ce que mutu arrête eza ya ko kemba na tango ngo to pe kisi libala te et bon qui bon soit temps bo solo laka et bon ko soit temps bo yebanaka atozo produire ye bo ke nango lokola net te elengi ya nini bosi boke bokomiti na suka bobe ko bimisanga avant bo pesa accès na diable bo pesa accès na batu nyonso ya net bo pesa accès mama na riti ta kufa to tuka eti na suka mutu muso tuka mari misam tam supe na tonga ko pesa mbote na loboko boite mari wana kolisa mona ne na pasi na famille ya pasi ya souffrance so bolandi ami ya souffrance menga yemba eza vie na ye eloba na ngoye moko te fatu na yemba vie na nga na vie ya souffrance frère na nga manix na saleli yo émission pona tout na yo ko bala na mwasi différence ya 20 ans eza na problème te est-ce que rite ako supporter comme on ba camarade o bazali kolo na yo parce que na minute akomi ayemo azo compter ka komi mwasi ya star ngana ebike e star poso na tangi star to bo maka mwana wana parce que rite na beti ba concert a minene te lokola mama na ye rite na yembi dans le vide te azo yemba batu ba olande bazo kotisa ngombala moko na sali yango te azo ke nango malé beti akokoma fallait encadrer mwana o encadrer mwana kaka mukolo soki noko pesa la mwana fiancé mukolo anniversaire a mwana ya mwasi mususu
wana baza bandeko no ya basite. Pourquoi kotambolaka na ba enveloppe na ba porte bato mon frère? Eloko ni ozolona na nzoto bana basi. Okozana na basi 40 50. Mais modèle yo zopesela ba lettre yango te. Basi nyonso tu wana obali mutu te. Boza ba makambu bino nyonso. Ezaka biso na poto nde to kokaka libala te. So to kika fiancé to beti maboko fiança ye to bali e ngana bana kite. Eza soni to lo bakango te. To lo bakango te jamais. Bato baza ba fiancé ba pesa na bizu te. Bato baza ba fiancé tozo solo la na kangi porte na koti e koki. Bolo banga na tango kasi nazo tangela bino makamnenge lo bami na fiancé. Bato baza ba fiancé moko yebi couleur lipende ya moninga te. To yeba makamuni to pezaka ba kombo tozo loba. Muto ye aza fiancé ya mutu. Akendaka na mutu na hotel te. Mutu ya pesi coutumier na famille ya mutu. Mwasi na ye. Mutu ya bali mutu. Mwasi na ye. Babi le mariage ezala honoré de tous. Na kena bino na roba voile pembete. Mutu akena mutu na mairie. Aye na mutu na coutumier. Mwasi na ye. Oyo mutu musoza na droit ko tombole bilamba te. Mais Rite abali na note. Rite abali te. Rite abali te. Yango na tuni frère oyaki kaka pona obebisaka personnalité ya Rite. Oyaki kaka po saboter Rite devant net devant batamangala mwana oser marati kala biso. Soki eza bongo te ser frère nanga que Dieu te bénisse. Vi na biso tozala na mabe biso nyonso. Na kotinde to mizongisa po mokile ndima yo. Muta mokila ndima kane mutu te. Ato mizongi si référence no saka frère wa beta batatu. Frère ba yembela na fiere. Eh frère mota mokili. Mais biso toza ya mokili mais to tambola ka lolenge ya mokili te. Bokolo bananga bongo yo ka banzem te na yo ka ngo makasi. Mais na biso ke na sala ka ekengi. Nzambe na boy na arrivé na yo Yesu ngana kuta malibana. Siko mwana oyo kolinga akolisama na place moko monike mutazoli azolela. Oko supporter mwana na tina suka. Mwana azwane caprice te asala caprice devant mama te. Akoli na maboko ya famille ya mama. Oyo bipe ba famille o mwana boteli. Yo poza na milimo na yo bisiko uti. Mwana za mutazo pesa vie na mokili azo yembela nzambe. Tozo zwa maloba à travers mwana oyo. Pour que soutenir yeti na suka te frère. Yo kozwa temps pona ko gêner pona musique ya mwasi na ye. Parce que beaucoup fout à prix. Oh bozo fout à prix ya CD hein. CD bimakate ke 500 la makelele. Na ebisi yo ba fio yo yebaka ya makasi ya koyemba suka bakitisa mingi ba couper pona makambo yo. Producteur mutayaki na ya yepo beta musique akoma mwasi ya producteur. Osali yango po kaka yo produire Rite. Osali yango kaka po matisaki mwana ba hélicoptère. Osali yango kaka po mwana va passer ba clip yo zo sombele ke ba bilamba azomona na parce que yo ndimi producteur na ye. Otalika moite ko leka pamba te moi bisou moi nzoto moi libele simba. Ofuta soki eza bongo kofuta. Minoko nyonso to elobi eza minoko ya batu te. Siko minoko nyonso to ekolongwa mpona nini na prière. Rite akotelema répondre mokili. Mais ye fo simba nde nzambe makati parce que minoko elobi eza minoko ya batu mingi te. Frère Manix mi yebela zonga mutu. Pesa bana basi respect. Bah on a les passé na yo tam sofi boboya na ça fait 3 ans boboya ça fait 4 ans 5 ans mais yo zo na ka ba une année ozo que no pesa ba lettre ozana bana maman à part poto a to na place au kende sisuté ata bino bozolo ba na ki anglais bokoti lo la te batela biloko kuti na nzoto a Rite e gâté te mingi musique kufa bango na nzoto na zongeli yo lisusu na kopekso ba yemba yo te mbongo na yo ekolobe loko te muto kondimali ate sika lipa ko kauke ezali meza na kimia ke na bisika o nazolia ba hamburger ba fromage ba tous les charcuteries mais naza na kimia te na kosepela mwana kende libala tazo repasser na faire à makala mais moi naza na kimia mais moi nazo repasser na faire à courant aza na kimia te ba mbanda ebele. Est-ce que Rite a supporté tous les bandos on a moni? Yo na Rite na no boboti te. Siko ba mama bana na fo yebisa Rite ke na ke kota la bana nanga. Rite a supporté. Okolala na Rite ba ko benga yo bana bazana fièvre.
oko sutuka parce que baza bana na yo oko telema okota na volo kokende kotika rite na ndako tam soko ninga lando lobi non c'est mes enfants est-ce que yo kokate la rite réponse wana te parce que ozuye muke tozelaka mabote utake pa nzambe soko zele ozele ezoya te okoma te ke nazongeli bamama bana na nga frère kolelisa mwana otina suka te aza mwana moko asabotamane na se ya réclamation asilisa yango parce que ayebi moto oyo ayembelaka oyebi mpe famille oyo oke kobalela malamu yo mpo memeli bango lisusu mikumba batela carrière ya mwasi batela carrière ya mwasi Rita aza mama azala mwana moke azala mokolo batela ye aza kote mosusu mwana ser na yo tolinga kosala ndenge wana kapo nini aya nazo frappe siko mwana ser mari tokolanda te ke nazowela mpona tikala na mapango ser mari atikalaka nango mpo yo mpoza na babieno na ndenge no wana ya biloko ya mokili nazotala nde mutu nazotala nde rite koyemba yo na fere elingo loba te ke fere diabulu mutu ayembi yo te fere ayembi yo parce que otia mbongo eza mosala na ye siko so ekomi kote bazopresente album na yo na bamiziki na yo mwasi mpe azopresente ya ye bokosuka wapi nakokangisaka rite te ke bala kaka frère bala kaka mosengo bala kaka papa wa Roma mais fatala na carrière musicale nanga mama nanga mokuta bimisa mobali poisa te azala na banjonzingi tomona te bafane numéro 1 kwa biso biso tovandi atotikala komona te mais toyebi kaka ke ozomona mpe ndeko nanga afandaka ne pamba te parce que akokanga motema longtemps wana te abonga boya kobala mpona nini parce que amona ke papa na bino aza na bomoi yo kasi ko niveau ya maloba nzambe aboya kobala po papa no aza na bomoi azala mwasi moko abota yo mobala liboso papa na yo mobala liboso alakisi ye mibali papa na yo malgré aza grande sœur na âge mais nazoyebisa yo makambo oyo oyebi na oloba na yo mobala ye kobala ye aye kobota yo rite abota oyo na ekobo te abota oyo na fiançaille te abota oyo na présentation te obota ba mwana moko sans lisumu malgré oza mwana moko obotami sans lisumu malgré makambo ya mokili élévation ya Marie Misambo yela ye bitumba nzamba amema ye na lolenge wana oye ake abetela muziki oto yeba minga yemba vina ye soko azo yemba bolandaka makambo nini mwasi wana alobaka est-ce que yoko yembela biso oyo ezolanda na vina yo parce que bandi déjà mabanga eteleli Manix ozomona kilo ya makambo ozomona kilo ya makambo Manix sikoyo basi wana na telefone yona bango bando solaka mpona ba mama ya bana parce que bango ne surtout mutobali azate sikoyo lelo soko pesi rite mariage akomi reconnu mwasi na yo sikoyo basi wana obando solana bango to rite mutando solana bango tuna kasanta bana ezalaka pasi kokutana ezalaka pasi kokutana na mobali oyo aboti mikumba ya bana ebele fozala na motema moko ya kosupporte fo mobali wana nde alingo makasi po mobali mosala kovanda bwe noki posa nani oyo sikoyo yo nano eye te na motuna yo okokrake te oya kosukela biso na awa na net te ekoma mpe petiongo tobimi tro me azozwa te akosupporte na pasi mpe na biselo to bozosala eloko moko kaka bayebake abimaka na mwana mari sikoyo yo oza mwana nzambe rite na komi epa na yo oza mwana oyoka mate ya nzambe to omona mpe ke ndenge mama na yo kokalambela ata biloko te mpo lia okole pa famille mama na yo akei akoti na sa mabele mwana moko kaka yo aboyaka kobota bino kobota na libanda te na kosala ekobo mpo papa na yo akufi nanu taza na bomoi c'est biblique mais siko biso ba oyo tozozala so libala ekufi okembala moko kobala mais mwasi wana malgré mabe na ye malgré makambo so bato baloba mpo na ye aboyaka kobala azongisaka pete mais aboyaka kobala abina kobala te kino moko nzambe akolongola ndenga na bali boni lelo babali kaka esilani na minute nanu kutu na mairie bakati te yake kobala rite yo kosupporte makambo nyonso wana talaka renouveler mpe motuno te ye mama
osokoli to aba camarade siko na minute to lo oyo za na 25 ans obali mbala 45 ans kasi mukolo te yaya te age sala ke loko te mutu frère na manix oki commission que c'était que rythme to ko changer ngai lokwa na komi na rythme nde na ko changer te ko changer kuta nde yo mutu biso nde to mona na miso okotuna nga bino banani toza na biso kaka batu mais tozo tala nde po mabala ne surtout batalaka ata ya biso nsu tovandi totalaka batu bazotalaka akotala mona siko nde ko bimisa net mte ko bimisa babuzo ba batu tango sala ba makambo boyo bata mo sala fo paka baba tiango wana siko yo moko siko sala intervention likambo yango intervenir nabimaki penda pona tukate nabimaki pona lobake rita bali na noté fiançailles ezali bala te ce n'est pas le mariage baza ba camarade bautaki classe bazo ya nzela moko kuna baosomba pizza bazo azana nani na manix asala noka ya kokotisa ye mutu muso akopusana te parce que ozana mutu moko azotyela miso azobongama koya sikoyo mutu ango koya aza mutu ba scandale rite nano lipende kutu nane vandi yo te kotala boye kutu yo mokende kozwa enveloppe ozokoka kobenda na te bongo sikoyo ya mobali okokoka ngo yaya falo kolisa miziki na yo omoni ndenge obandaka liboso vo ezokende loko ezokende te ti ezo esika evandi falo kolisa miziki na yo obeti bamama na baconcert mokili eza monene okokutanaka mpe na makambo mosusu liboso mais soki nzambe pa bongiselaki yo kaka mwana mobali oyo nzambe ayebi ndenge nini akosala tozoloba na biso toza kaka bato maloba na biso eza ya nzambe te mais tolingeli yo nde kote oyo kozala olia kwanga na kimia tolingi kote yo kozala otika makambo ya nzambe te mpo na zuwa obimaki boye manix akumi mwasi mosusu ake kotike na ndako yo depo otikalaki wana awele nano mama na bana ake kozongisa mama na bana na ndako mpo ete wana mama na bana yo nano bana baye te faut s'attendre makambo tu wana ekoyaka na mobala sambwaka te nana ngai bino mobala sambwaka te siko makambo na bino ekomobima poisa suite fenga na lobi na bana mibali mwana mobali nyonso asala mabe na mwasi ekomi siko soko lingo ke lobala baba tandiki yo wana tozana bino mayele mobala sambwaka mwasi pa sambwaka foka to bongisaka to ngi to sala nini yango na zongiseli riti yebake miziki yo esambwisaka bato musu batikana na mingongo na ndako baboya kobimisa yango noki bakosakana na ye po balekisa yo beta na miso ya bato il faut basimbo mabele il faut basimbo na nzoto il faut balia yo mbanga bayeba yaya biloko tomona ngo ebele oke ka studio ko chaker obenga muta chaker fo abeta na esala me ebele pa bato babanga nzambe te yo siko yo kokutana ngo pa manix azio kasi nde bozana nano bolali te so bolali nano te gloire a Dieu siko ki fiançailles na bino ezawa bozana ekobo ki fiançailles eza nango te bobalani na bino nano te boza ba camarade tolongola makambo orita abalaki te totanga eloko na kombo nango rita ye kolakisa biso moninga na ye poto tosambaka basuni mwana bali sepela na ndenge nini bozomi bovandisi bango na kiti bango bale sika moko balia bakwanga bango bale bisika moko na sens nini papa kuna telema riti lakisa biso mobali na yo mobali ne na sens nini est-ce que ça mobali na ye nga na bi famille ya mari ba bi makamba nzambe siko wana za mobali ne na nota sa camarade na ye bon banga pe deta boni ko wapi yo mobali na yo bonga mobali na nga na olakisa bino ne ngama yango to lobati nga ko lakisa bino mobali bongo te za scandale otebo mona mobali tanga libala kamba mo moni mobali bo moni lisusu yo ko tata botandiki ba photo ne nga ko tunga na vale so botandiki na rakune lo mo botandika te na kanga nga bwana lo ko tandika te mwasi ya mutu moko mutu so tanga ba le passé na ye mes frères bongisa le passé wana et simbite kotite soko zozongisa lokolo produire mwana lokolo bimisi CD na ye olio yebani na bato ebele boteka kuna yo kote kuna bateka kokota musique ya kote kuna rite bateka ke kote yo soko bolingo sala na nzambe nini nzambe abatela mwana on a 25 ans bolingo sala na ye nini mwana aza mwana orpheline azana mama aza orpheline azana mama mais azana papa te est-ce que yo luki papa na ye bonsoir Nina je vais bien Nina merci. Coucou Luigi d'Orange.
Manix na bimaki to koloba ke fimo azaka na Hollande kuna eko critiquer ngate na eko critiquer te na eko sola na eta ke mon frère obino ba okota makama obino nde banani oh mama ta baloba ki mwana yeyo mwana bino yeyo adedia mwana atiango na musique nenga zo dédier mwana botika mwana na bino te boyebita banoko tika na minoko batu o ba pongo o bazana mitua koyoka batu mususu bazolala te na makambo batu mususu makambo ezosala bango pasi batu mususu bazolela ya kolela batu mususu motema ezokangama linda tozotala mwana kafumwa mwana wana kutana sikola bambando nga na moni batandiki foto to bokutani place mona matanga mobali bakozwa nani bakotika nani bino soto apeseli bino papier bakamarade na ye bino 3 na ba o babotaki wana yokana pia bino conseil tango boti na mutu apeseli yo papier bongo ya pididu otobenga ngo na portugais ya présentation babenga ngo na français kosenga loboko oza mwasi ya mutu te ato boti bana 15 oza mwasi ya mutu te soki bapeseli yo badamu Jeanne bapeseli yo biloko sapata tata kitambala mama biloko nyonso wana ndima batia foto na yo fifi tomate kolinga te batia kaka ba foto na bino pamba tasi ko bino nde bosambwa bino pe boza na vie na bino ya kolala eza choix mais kolamuka eza makambo ya nzambe oui nini osololi yango ozomona bolingaka te botindaka bafoto batiaka foto mpo nga na mwasi na ye nga nde na mwasi ne nga na mama bana ye nga na mwasi ne ya ndako kolandela bo bapesela yo présentation na kati $300 ata $100 babalaka na geste soki ayaki ata kotika eloko désiré ayaki na famille apesi ata damujane bameli wana aza mwasi na ye rite abali te rite na mwana mbalo baosala ekobo baza bamakangu baza bakamaradi na basi mibale nomonaki bavandisaki bamatama mosusu alataki roba rouge lokokele nini mpevalongo mususu kuna mususu wana ekolo baza basi na ye te na ye mo mobali mpe aza yaka tokufa na bango nanu babalani te baza baami otobenga yango frinde frindine bainoiva babalani nanu te riti kokanisa te ndenge eza ndenge wana nga na fc beloti akanisa te ke basi babali ye te mpona koconclure frère nanga Manix zonga mutu outi kopesa rite libala jour anniversaire a mwana na yo nakobenga ngo sabotage te parce que olingaka mama mwana na yo mobali nyonso abotana mwasi soki alobi ke na okomisa otangelo non c'est mon enfant parce que yo na rite nano bosali mwana te nano memi rite na place yango te rite nana beti concert devant baplay ya bato nde mama na banda kobeta te otali boyobo oyokeli mwasi zuwa olobi kende nalingi concert o te esokomeli yo mpo mariage obeta concert bato banjonjiki mpe bavandeli yo na matikala kolakisa biso bango te boyoko bima vante oyeba nini ke bozolala na se ekobo siko sede ya mwana oyo ebimi osali nango nini bongisa bien yo mpo kobwaka mbongo no na perte te parce que oza producteur ondimi oproduire ye na miniti biso batamangala tofingaka kaka tocholaka kaka tobimisaka le passé ya mutu ekomaka lokola oyo tobenga yango pinda kasi ekomaka lokola mwamba batie na mapa mwamba batie na mikate mutamangala kotangelo na koto telemaka na konsubaka mutamangala koloba na ndenge okenda na yo futa ye mbongo te mutamangala kopeselo batémoignage moko na oyo oyebi te mutamangala musu ye moko banda kolinga yo me oboya na yo me akobimisa yango mutu mususu kuta lingo orode na ata tour moko metango lingana ote na minute akosambwisa yo kaka zala mayele frère place okotia lokolo ya mwana wana aza mwana moko bakaba bete place okei kotia lokolo eza place mwana moko bakaba ye pa nzambe balukaka problème na nzambe te nzambe basakanaka na ye te tomonaki moya tomoni malili ekoti tokomona na bute komokoma avant mo toza kolukela bana pongi na moi bolala bakokolala te mais sikotala butu yango ozokota moto azomani yango aza te soki oye posala baventure na maboko ya mwana moko alia bakolisa ye na se ya blessure batonga libaya mpo mwana wana basombela ata potopoto ya coin ya ngai mpo amela ntango azalaka bebe wana couche ezalaka basukoli bapupoli pwa bakangi bepengle
mwana wana alataka ntango wana siko mwana na nzambe apesi ye biloko moto ya kati na ye oza vase d'honneur batali babi te bazwa yango bakotisa yango na ndako bimisi mosala ya monene baza nango yo lingo ya koetufe frère zonga moto napekisi yo banzela na yo te basekaka mwana mobali te nga kutu na betelo maboko ozala na mbongo te nde baokumisa oza na bandako oza na bapompe essence elobelinga eloko te mutu sikoyo prepare basi wana mibale oyo babimisi bango na net po toyebaka Rita aza na bambanda te o estce yo so oyebisi basi wana ekendaki mpe kotika lettre kuna soki totamosu makambo na yo esenga bongo yebisa bango te nga mpe nazose prepare natia lokolo na nga nasala vi na nga nase positionne soki boyoki nga na bali mutu apusana te mutu aya na bétise te parce que pa mobali mosusu ekoleka te osalama te po azwi mwasi na ye bino boya kotika bafoto na sens de toyokana nga na bino libala kuna osopesa lettre kote kuna osopesa lettre sikoyo yo moko mutu ti ntango olala oza na problème na kingo ti baza bacamarade no babasi na yo te po opesaka lettre elakisi sini okota mais longola yango mobala mayela longolaka yango avant bobima boso longoli yango ntango bato bazoloba toyoka ata témoin moko abima alobake non na wana mosusu nde balobi bosilana c'est bon mais mosusu wana bosilana te bozalaka ti lelo mpe inane ka ya libala outa kopesa ali inane wana mosusu ka le jour ka bokokisaki inane na mwana ale okopesa lettre kuna osala biloko wana te vraiment tojuge yo neti nga fatu napesi yo conseil mpona makambo na okobima na finga yo te naza na bandeko ya mibali nalobi nde tala poids ya mwasi oyo olingi okuti ye mwana kolisa ye 45 ans oza mokolo déjà ata 40 ans oza mokolo déjà ata 38 ans oza mokolo déjà bato nyonso to baopeselo age wana na bamikolo mpe balinga ovivre na bango na bana mike mpe balinga obima na bango tozalaka kaka bongo bata bangala mpo yo kutu babimisi 45 ans na yo ya bango ba age eyebanaka te nde bazalaka wana omona moto mosusu bengo yaya omona mpe paka na yo awa bengo yaya awa eza bongo donc mokolo azalaka te siko badiembeli na age no ya 45 orlando mpe boye tamosu mpe oza au-delà ya 45 ans tamosu bakotala mpe boye oza na se ya 45 ans toza na besoin age te toza nde na besoin ya mutu toza nde na besoin ya mwana oyo ozotambusa ye tomona mutu na ye ekoma mur yo etake producteur koya kaka te na nsima sede oyeba nzoto koya kaka te na nsima sede oboma carrière ya mwana koya kaka te na nsima sede bakisi na yo outilize mwana koya te na nsima sede toyoka mokomosu rite bakati ye gilette po ndenge oza na bokosala makambo boye na oprouve mokili na obala ye topekisi te oyo eyaka na libala ezalaka mwasi na mobali biso toza na biso kaka bato kotala koobserve o tozotala tozolelaka mwana batikela biso apres wana totalaka azolia bien poso ya nzoto depuis alinga mwana mobali akauka ako mpe zoba moto bangalo waka mwana mobali anga alingi nzoto trop abosani ke yo obala ye nzoto na ye eza ya yo me nde boza na miniti oyo nzoto na ya hérite eza ya yo te bosala ekobo boa bacamarade oza mobali nete na basi wana kuna oza mibali na bango te bana na bino babotami na kati ya ekobo mpo obali mutu te deta lobi aza na likambo koloba susu te nga na tiki parce que naza koyoka kaka bazoloba kaka mariane pini bazolobaka rita bali mariane yo yebi makambo ya nzambe te rita bali place nini to rita azwi camarade na ye aye kokotie na ndako mpo bayeba akesaka na camarade moko Mustapha est-ce que Rita Bali Roger Weston Rita Bali te grâce de Dieu papa mboli yo yebi makambo nzambe est-ce que Rita Bali pona to chanza mena sima Rita Bali place moko te wana eza camarade na ye je sais la sagesse na linga po mutu ne salaka bonsoir rebelle ma petite sœur yo no ozana ozo mo salibala est-ce que Rita Bali te wana camarade na ye basi ona pe mibala na pe ba camarade na ye babota na ba ekobo nzambe yebi bana wana te Sylvie Mwamba yo yebi yo le kapena ya tongo est-ce que Rita Bali to wana moninga na lisan basi ona pe mibala ona pe bango soto nzambe yebi mabala wana te baza ba camarade to ko sela mukolo akopesa dot pas mutu fille élégance nga lobi ka ndenge sengela kina loba ndina bonté détail ka koloba bijou ndomba na ekoloba ka ke Rita Bali na ete tutika konyokwama na topesa ka conseil pa manix ko betisa tatou ngo loba te kaza satan ko beti ko yembele musique na tongo na mili na poko ngo loba te kaza diabolo to lobi nde azonga nde mutu ata la place ni na ye ko tia lokolo ayeka pona kokitsa mwana couper etake producteur pona moni bato bazo simba ka Rita mais bazo simba ete Rita za na papa na ye pe na batata mwasi na ye musala manix akosala yango wana koluka bato nyonso kosangisa bango merci suite et fin nga na tiki yo nadi l'angolaise ba bisou ebele hello oza bien
Elodie. Bah bonjour. Elodie, bah bisous et belle non dit le combe. Bah sali, mi fille. Abakou kalobi bah shalom shalom bah bi feza de terre bah bi moi si kitoko. Est-ce que Rita bali abalite? Rita abalite. On est en bas camarade. Floredo yo yebi makamba on ndenge ezali yo mto partage en prière na tongo na bidina pourquoi to batelande bana biso mto zana bana to na bana ba jeune fille to zana bana bazokola to italisaka bana to solaka na bana tala siko bana nde bakomi kokeli kozola ko zolo tonto congolais moko tonto congolais wala aliela penda mwana lini mwana Mario penza donc musala ba congolais yango wana akoleka produire musique pamba te fa produire libele a produire likolo a produire côté mususu na kotanga te bo comprendre ezaka passe. Voilà. Megan, Rita Balite, tout ce qu'on y a quoi, hein? Florine, oui, Mamba. Kololike, Annie Pedro, Rita Bali na été. Rita, moi, na misambu, yo yebi na oka wivinde on linga misambu na yo. Est-ce que mon Rita Bali? Rita Bali na été. Et ça, on bino ba mama wiva bo bala na bino. Ndenge za na muta simio asimi nzambe. Atozola la na chebo na tongo na midi na poko. Ata mwasi moko libanda boteli chebo. Moi na aza reconnu te na miso nzambe parce que yonde babala bapara bamela balia mama kanga kitambala yango nde mariage zwa mobali nanga kende na ye ntango na bali ngai te mais ntango asapeseli nga mbongo libala bino mibale bozosala ekobo kozala fiançailles eza libala te ekomama place moko te place moko te bandeko to tika kotumbaka basoso vraiment Megan nga nazotika biso merci ebele fille élégance wabex tana makambo mokambi nanga zilo bino be makambo nzambe ndenge ezali bopesa nga na version place nini balobi ke fiancé eza mariage te rita kotelema mpe na tonga biso koyaka lisusu ate te na mono vie de prière même madame te po za mbane te ba ope musuku na bandimba tandika bango na bana bavandi loka ba uti kota sana basabi basi na yete ba camarade yo so bota makamani ngo na mazondi ba bacha photo na yo non nga na ko bata makocha photo na ngate lobeza la kenaye bakite bato ba yibi ngo baketia babili bale kotsa ka mutu pe lola te bato musupe ba ya batanga mababa bala pete to sinka to za rande na bakimia bolo libala nde ezana po mutu so bangana bala eza na problème te bato musupe basala mabala te mais obala nani manix na lingi o mingi ngana zo tiko mon frère na yepo na finga te Megan yo yebi na yepo na finga te na yepo na yebisa manix ke frère nanga Rit akoka bambanda nyonso Fatou balobi ke aza déjà na te aza na zemite omone loko moko eza nini omone Florendo omone biso batamangala tozaka na ba défaut moko tolobaka makambo lokola toza na kati place wana okomona pe Rit na sima garçon ko produire tango bolingo ye ba bizu epesami atala bite na mema mwana mobali na famille tango mususu pe basali eloko te tango mususu pe basali eloko nazana pona juger bango tina kata mbetu te nazana ka pona na pesa conseil mais zemi na intimité soki azwizimi Rita boti na ekobo pour fiançailles ne pas le mariage moi na koti na tanga fiançailles et c'est eloko moko loba mitin est-ce que moi na koti ba pesa ki dambonga libala tozo beta mama nzambe 40 toyebi yango ti eloko liboso fo to tchongo liboso eza mama nzambe tu pour vendre taliba no bobi oui wa liboso na botaka parcours à liboso eza na okaka makambo yaka ndenge yaka oya mibale oyo c'est normal ya toza batu na kutana na makambo besala nga pasi na bala makate mais 3 balandani to 2 balandani babota ma 100 ekobo na sima bano yango moni makila na yeso fini kama pena baninga mususu na bala ko bala ta ya pinte me babalanga mobala za reconnu na famille nde na boteli ebana yango de sala ka kibo mwasi fierté ya mwasi ezana ote kena ke kotela mobali nganga bango pa ya ko balanga tango ba ko balo ndongo na lobi na mbala kimi yo po ba kisi polaka nango kisi sala ka nango eloko te akobala obongo bubu na sima nango akomi yo lisusu te combien de mariage pesania babali koto ake abali koto o mobala sambora te biso na bino to sambora makasi bana mibali frère na ngai zonga moto tata wana ako changer te Megan ako changer biso toza banzambe te to kana te ke ako changer te
tomona na tenge bino ka sumba na nganda namona ki place mo ba publier azoteya asumba na nganda toza kutu muki on toza ba petit hein babe ba na sala batu makambo moko mais wana azoteya toza kana besoin frère wana teya te toza kana besoin frère wana za la pasteur te toza nde na besoin ya kimia lelo soka koti prison ezalaka passe na ngana bino kolela ya penyele passe ya penyele ezalaka ya biso nde tovandi ati toyokaka passe na makambo penyele asalaka omona ke mwana lingi libala me libale akoko nika linyuka te ya basani etela bolo balanga bamama babalanga hernie okobala no me kubite est-ce que Rita o supporter ta que musicienne moto bazo compter ta que star bato bazo finga na bambanda batindi bato balargue mais boy ko swana telemi pe na kimia zumo bane bakota na voiture o salango nzele za mulai to bondela pona ye to tika yete bonsoir ebele linda bonsoir suite fenga na lobi nanga ka itake mobotio basi bambanda kala ya tozolo bana retard tokoloba na retard te topesa ka conseil baza bambanda bon tokosala suni bambanda te po mutabala bango azate bango mondo bene babi comme ça kimbanda ozoyoka lelo nga na koza na mobali na so abali ngate aye ko bala yo mobali na aye ko sala présentation akezo mwasi mususu akyo bando bota na mwasi mususu so na bando loba seke na kizengi na loba ta bala ngate na okangande mobali na zo loba nde na mobali le bande sur ezaki bajia ba mbali basalaka azo epana nga zola la azo kene kuna zola lo kwa asali fio mone loko sambusi azara na fio yo albimara azara na ye mazoke no bala rit eloko wana nde yango nde mte sambwisaka mais soko azwa décision na yeke non na bibara susu na yete na zalaka na susu na yete na chema makolo na parit na sima makambo yo nde esali ye pasi nde aye ko sambwisa ngabo wana eza makambo susu mais o ezaki ozalaka no awa alors que suko moi mbala on papier si toi ba papier et puis Joséphine Congo babisu ebele nana mwasa mobali moko mkobo mona mobali moko bato bakoloba ngana sepela bato balobaka na sepelaka ezalaka bien baloba po mobala génération na ngai abota kutu yepele kasi so be abota bonga pe na bota e bon so ya bota bonga na bota te ngape na bota sko to bandi vina biso ya sikande sko de photo bala na po ba nous so to na soki pa bala kate ba yebani te et ça la rende mwana moko zo mutabala makasi to saka na processus ya mariage kala te to zo ko kabwana kala te avant de lo na suka kitu kuna niko kende te ndeni ngayo na enquête ni na Olanda yo tinzamba ko expliquer ngaka nzambe lo belanga uchi wapi alinga ko bomanga na ndenge ni bolo balanga bongo yo pe kasinde ezana bolala kate na ndenge no sombo biso ko te to lala ngasina la sabino mobile te to ko sabino ma bêtise boete tant beaucoup mon ezali okomona ya mususu ya pa moi ya mususu photo limwe c'est normal ngam na media yete bo seki bolingando ngana 6 minutes azana zemi déjà azana zemi te Florendo bon so azana zemi te remember ka kokote aboti moi ya mukia ozala frapper so pas ya moi si frapper bon on a un problème te comme te que dit soit loué to boya banate la grâce de Dieu ba bonsoir rebelle to boya banate biso nde to kanga bano to zana bango bana bazoya na vitesse makasi to pesa bana conseil ba tonton mangala ba couper na bango mawa tonko to kota hiver to pesa bana conseil junior olobini to pesa bana conseil bye boza la bien ngana zotika biso coucou feza moi si kitoko mboka est-ce que Rita bali feza Rita bali te so azwi zemina azwi ne kobote mama kana lettre wana 150 euros akezo lango zemi Riti Rita respecter pe podium te boni pe boye kozonga mutu ekoboya munene makasi megani nazo ka bato ba pesa ngo puissance Rita bali sepela Rita bali ngabio tala ba insensé Rita bali te olanga bango yo sala ka lisumte oui non sala lisum no bisa nzambe ngana pengu ya ngaye pourquoi boye kaso so bango yo bokinga na seli mabe abalite camarade na ye bata poto ko tozana pesa okete makabu na ba ndebu na ba paprika fo bokalinga ka okalingi chwa bo chawa na oricha bala bali ni na mwana bato bali na ete nga chiki biso bosali kama oloba na te conseil ko pesa ngate to pesa ka conseil na manix
likambo te soko aboti problème eya te bata mokili mpe aka bata mangala na kindoki oyo aka topesi bango mikolo koya tokotala bango bandoki baloba ta teke tokobondela nzambe nzambe asunga te moto amangala fa keno na suki obeta mpena boye de mpo oyo alobaka oui kote tolobaka diable le satan est vaincu bango balobaka yo vraiment oza vaincu ta mangala natiki biso merci nayaki nayebisaka manix napekisi na oyo musique oyo babetela yo te napekisi na ngai yo te soki omoni bato odindama omema biblia monene te ngai nayebisi yo bongo te nalobi nde kanisa mosusu ovandi yo moko olobi naa na bana 4 nariti nano naboti te oyo babatama nano babimi te oyo eza vi na nga moko ata na boti bongo eza vi na nga bongo lobi ya bana wana soki ozwi riti mpo azala mama ya bana wana nyonso ekozala malamu soki ozwi rite mpo miziki nekundama te lokola baproducteur basalaka bato mpo ndenge oza nokotika rite moto mosu aproduire ye te ekozala malamu soki ozwi rite mpo bandaka kosukolaka basana yembaka kolela na biso bakongole rite bokende liboso na libala na bino bobongisa yango boprépare nzela eza molai boyeba bolingi bosala nini nga natiki biso babizu tokutani nga na bino mardi prochain to na likambo so ekoya soki mpe aza na zemi tokoyebela yango bo tokopesa nde bakushi tokopesa bakushi te merci makasi tozala bien